de la paz. Tango yo tola kana kana bino ete na kubanda na jizwiter kusisa na jizneve pona tina na kusakula sangu malamu zambe abatela mukili mubimba abatela bande kunyoso owe bazali kwa lande biso atana uchi batana jireke zambe apambola bino pona koyoka malakisi tangu nyoso koyo tozo ya pona tina musana zambe avato banda tozali kwa bondela. Merci Nzambe pwe na kubanda nope kusuka na yo. So kinga ina bande na yo tena kolobeloko te. Bomba kitende na ngai ya nzoto sasi epi tikete kitende na mulimu kote pana yo ndeloba. Zambe na Abraham na Isaka na Yakobo yo zali Nzambe na Dinabal. Zambe na Fepe Krota na Mamfiko Iwada. Ozali Nzambe na Basakoli Wasi Mibali. Ozali Nzambe na Sengi Minister. Na tiki ndako ya wapaja marito bali na maboko na yo. Oya azaliko firme biso tangu nyonsu pona sangu malamu. Pambola yesiko studio yo. Kolo ye sangu munene. Pambola ye na zoto pena mulimu. Pambola bomo ina yeza na luboko na yo. Kolo kubanda to banda ni mfumu wa Israel. Chilobu kachinyu balisho walisho kipa mnyema nyema. We uji nkashama wa biongu biongu. Tambo kajidi mchisuku tu kwa nyema tu watangalaka. Mutoto wankesha wakalu umbole bene menji. Uji mai kaba musoko kibutaka. Jijibali alunteka jakamana batu umpata. Uji lusha lubanda kulu. Kala washi kila mfumu wa Israel. Choo wakamoni batu. Mukalenga katu wachina batu mfumu wanyi. Tandaka kebibu watu nganyo wakwelele chilamba. Uji ni cheba mubu watu. Wewe mchaji mweba ntanda uji ni chilamba. Mukalenga kutuwa kebe chilamba mfumu wa Israel. Tuasa kijela shadai, senda wa muntu lumembela. Eutu wenza sikatrisa kainasha umweneka. Eutu fanda bantu mkalenga chifamuka chichu mweka. Ujifu mwji mkalenga. Fanda njilo wakafanda mai muka chumwa musu lumunen. Weku fanda njila mkalenga lukuishi kutuka. Kajibantu bene Israele kwenda ntungu. Bene jivitu balwe kujina bufumo. Tuasa kijela nzambi waza imalamu.
tubanga neba tushikisha neba fumani mfidi ya mkolo masha Kristu Yesu ujini mwoyo mjulu. Amen. Ngai nazali mama pasera vombu yina nazali pasera nsambi malamu na branchi ya Camberwell Green Road ndeko soki ozali matamu kolo msuso yoko biso tozali na Camberwell Road na Camberwell Green ezana rompwe mebiso toza pembeni Ashland ya Camberwell Green na Camberwell Road nimero na biso ezali 38 Sakarant. Tozale na SE0AA. Zambe apambole bino. Mkolo mususu oye o vizite bisonde ko. Oye basika nini mamala vombui azali. Na pesi bino aleluya mingi na kumbo na Yesu ete. Likamboyo na koloba lelo ezali likambo etungisi ngai mingi. Ezali likambo etungisi ba mikolo ebele. Na nekirisha kango na moni ete lelo ebongi likamboyo na loba yango. Tala foto oyo ezali mwana oyo azali na kati ya libumu. Oyo ezali mama asimbi bakisi azali komela. Oyo ezali foto mwana azali na kati ya libumu. Mama asimbi bakisi azali komela. Pona tina na kolongola zemi. Lelo sije na ngai nazali kolakisa bino yango oyo ezali komona na ngai na komi yango te eza na kati ya Bible. Tala mwana na kati ya libumu. Mama asimbi bakisi yango na maboko na ye azali komela po ete alongola zemi. Sije na ngai lelo ezali pona tina na bana mike. Bana mike oyo bazali na kati ya libumu. Ndeko na ngai Zambe azali kolela. Pona tina na ba mama oyo bazali kolongola bazemi. Eloko oyo Zambe atungisi nango kala na te yango. Kasi na moni ete eleki ndelo na lingina kitisa mukumbo lelo. Ndeko makambo ngana koloba. Soko zana kati nango yebi na yebi sayo. Lisumu mususu ezala kwa yambula yomoko Zambe yokelio. Lisumu so ezala ka kwa yambula uketa na pastor. Pasteur oyo azana kati na ye na ebombeli. Azali pasteur ya kubimisa basekele ya batu te. Na monaki mama moko. Akendake pa pasteur. Ayebise papa. Ngai oyo nazana maladi ya kanser. Bobonde la ngai. Boye babonde le sili na intercession. Ale. Mamo siko baninga. Boba zaki na intercession. E komi sikoyo nzembo na pase soko abengi boy amaona zo benga ikaka tumusanga ikaka pona bondele pona malai na ya kanser to bondele ti esila kate pasteur azalimu bombi na makambo ata moni bolumbo ya mutu akolobate azalimu bombi ya batu soki makambo ezali okimile pa pasteur yebise papa ngai na longola kizemi. Papa na sala kiboli. Mbala mususu, ochema bolo una sena ndako na yo, ozaliko bonde la kosenga bolimbi sezo sala mate, ebongete mubateli, abonde la yo. Ndeko talaba nimero na ngaya ngwane zoleka. Soki okokoka, okoya, kobenga ngai pwete, na bonde la eko zala malamu. Soko eko linga, okende papa sere na yo, ezali malamu. Ndeko likamboye tungisi nga ikala. Yango na zola kisayo. Mwana zana kati ya libumu. Mama simbikisi azali komela. Boye na lingi kwa kitisa mukumba lelo. Kwete zali kambo etungisi nga mingi. Zambia tungisi nga inango mingi pona tina koloba. Likamboyo ezali nini? Sije na nga ya lelo ezali pona tina ba mama oba zali kolongola bazemi. Mama yo zali kolongola zemi. Ozali na mobali na ndako. Ozo longola zemi. Ndeko na yebisi yote. Pona nini Zambe atungisi nga na likambo na bimisa yango. Soko salaka yango ndeko. Oko kakotika yango. Yo zali na mobali. Siko yo. Yo zo, soki ozi zemi. Omelikisi olongoli. Me olebike nazo salata Patrick. Pwete nazo zemi te. Kasi, soko lingi kozo zembi te, kozo pe mibali te.
kozo pe mubane wea ndakute okomone pe kozo semite bandeko zambalo bi Valeri ya mwana oyu azana kati ya libumu zambia zozo wangona Valeri mingi potangu ya satindiye e asaleta in semen azana Valeri mingi na kati ya libumu na yo azana Valeri mingi pana nzambi awa nazo mwona tangu kaina abomaki ndeko na ya Abel nazo mwona awa mukandelo biete kaina abomaki ndeko na ye Abel abomaki abebisaki bomo ina ye akataki bomo ina ye ndambu katikati ezalaki te mikolo Abel akufa mepona tina na kaina akataki bomo ya ndeko na ye katikati boye makila ya Abel nazo mwona yoke ndeko tanga mwona Genesis 4 3 tina witi na mwoni alobiete kaina yoka kite akangaki motema apomboli abenzamba benga kie alubi kaina kaina mwoni zite ukobi na kanda makasi kasi kanda wana ekotinda yona kuboma na minita kaina kangi matoi apomboli kolea ndeko na ya Abel abomie makila ya Abel eke iko pesa rapor po makila mutu nyonso na ete yaki dimash jedi wana na lobi mutu nyonso ya zana sena moi makila tozo tambula na nguwa izalika ya mutu moko ya Yesu Kristu nde zana nzoto na biso nyonso na yebisa kibinu wake soki mutu aso bele izalaka na kurupu te soki kaka babonde li ekoti bachaka una sashete na tongate nde kuna ngana zo yebisa yo likambo ngana ngu sije ya tina na bamamwe baza iko longola bazemi zambaza liko sepela tendeko asa tindi mutu na ye yo bomi bomo ina ye yo kanisa azali mwana aza mwana ya insemen aza ya desmen mususu kuto okumona ata mwana asa kumina troma katre mwa azo melekisi simo azo melekisi ndeko zambia lobia walobi bozo bomoi aweza Biblia na lubi na munokote yango Biblia alubi bozo bomo ya mwano na Valeri bomo ya mwano mutu nyonso zamba sache na kati na libumu na yo mwano zamba kwa yeba te kako yo keko lukepanga nga mwano yo keko lukepanga nga nga ulubie tena kende panga nga na umeli apesa nga iba nzete na mela na Lubumbashito zalaki na lupango na mde mwasi moko ndeko na yebisi yo mwasi wana ata zalaki tongo nyosu basete au kende pa nganga nganga wana bazo tongo la ye bakisi ya 5 litre ya bido tongo nyosu ya bololo kwe tinete abota na yebisi mino mkolo mususu ndeko wana kendaki mama wana azonga kite tomwana tina pokwa baya kambo zote ambo nasena se oh mamoya zalaka na ndako yo akufaki ndeko na yebisi yo akendako kufopona nini bazo tongo la ye 5 litre ya bakisi ya bololo na tongo nyonso pwete abota kasi yo zamba lingi yo zamba pesi yo bana yo zaliko longo la bangu pona nini mwasi moko azaliko tanga na kampise na mubali na ye mwasi wana soko azuizemi bazaki ba fiance azuizemi alongoli azuizemi alongoli alongoli bazemi 4 mubali alobite toluka nanu vi tosili sa klase tosomba ndaku toza na bafatiri na musalia kitoko wana toko bota posi tasio ya baneza la malamu ndeko nangaba salibi loko nyoso wana basilisi batangi basombi bamitu kwa basombi bapangu bafandi na ndaku mwana ya ayete ababeti jiza mubali ya mwani kwa lovite na kenda kumeka libanda mubali ya kei azui mwasi mbala moko mwasi azui zemi mubali ya kangami na mwasi wana mwasi na ya yeko yeba alobi pona nini usalili kambo ya boy alobi mamangana kufaka boy kasi yo mutoza na ikolo banangai na melekisi tozo nani sitasu ya malamu posi mana alobika seza fote nangai te mwasi wa mbali wana kangami na mwasi wana ya mibale
abote ne mwana liboso ayoko bota ne mwana mibale ayebisi mwasu wana lobite yoza lika mwasu nangai wana nazo bota ne kaka fanda kaka mwasu wana lobinga na fanda kaka boy yoko nazo bota ngana bota te mwasu wana timo ya lelo autiko bota te yozo longo lozana fiancé ozo longo lozana libale mbala mso so bota mwana mbana mibale misatu olobite na liko bota lisusi kote basi ya poto bazaliko mibebi sanzoto yaza na posa ya kobota akasi azaliko umisa senka siza jiza ayoko bota mwana msuzi zote yuko mimi ingai zamba sala kimwasi abota na makasi na hii basi na Israel Eroda alobaki soki basi na Israel bayeko bota bobo makabana mibali nyonsu me basi ya Israel zamba azaliko pesa bangu makasi soki kaka pasi zuye mbala moko aboti Eroda tuni babato basi wana Egypto alibipona nini bino ba infirmier boza ba nazo mwana ba Israel bazo bota bana mibali basimbe na nzoto alibasi ya Israel bazana makasi koleka soki tolingi tokome pembeni okomana kaka saboti ndeko na ngai yozo wumisa bota bana na yo pam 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 mbe soko lingi kokanga okange mbala moko pemi bana wana bakomi kokola na yo longo lokola baleke na yo ndeko bana ezali pambo likote pana nsambe kosakana na bana te lelo biso tofandi na poto pona te na bana okomwana moto azana botike pona te na bana okomwana moto azana ndako pona te na bana okomwana moto azali kolia bien komela bien pona te na bana batata mwasi na ngai bazalaki ba milionaire bazalaki na Lubumbashi koza kozwa kaka ba mindele kozwa kaka batu ya mbongo bazalaki kosala konkerance soki balingi kokende na mboka na biso bakosala konkerance oyo akende na bave mal oyo ayokike oyo akena 20 oyo ayokokoma na 50 oyo ayokike oyo akena 50 bazalaki kosala bakonkerance ndeko tango bakoli makamu nyonsu ya vi na bango esili ndeko bayeko luka siko bana bazali sote nayebisi bino biso siko ezalaki biso nyonso bana ya tata na biso mpompa shefu wabakwa ntombolo soki kaka babali mwana oyo akeaboti babali mwana oyo akeaboti tango ane papa na biso azalaki shefu bandeko ne nyonso bazalaki wana bilo kosala konkerance bazalaki komilinga komipesa mpona kobota te siko na nsima tango siko bana we ya tata bango nyonso bakomi kobota batata mwasi nyonso bakomi na kanda oyo biso tofandi boye siko biso tozalaka bawumbu ya kolukile biloko ya lobi ngai nasalele motukisi te po abota te ezalaki vi na bino moko bolingaki vi ya lise ya bamindele ndeko nazoyebisa yo likambo ya kobota eza tres necessaire likambo ya kobota ozomwana yango maseki ozomwana bana oyo mabe tango baza mike kasi soki bana oyo bakoli ndeko tala biso tobokoli bana soki nafandi na kati ya bana okoyeba te ngai naza mama okanisa ngai nde nazaleki ndeko na ngai mpona nini tokangaki motema ezala pasi ezala minyoko ezala mitungisi okangi kaka motema sirutu ngai na milobaki ke nazali mwasi ya liboso ya konyokolama mwasi ya liboso ya konyokolama ngai nakangaki motema nalobi ngai nakozwa bana na ngai nakotikela bango mwasi mosusu te bana na ngai bana wana tango basi bakoli kende na yo biso tozi tokoli nalobi ngai naokende te ngai nazali nde mabele tata na bino aza mbula tango mambula ekeyeke isuka nango ekobeta na mabele boy nakangaki motema nalobi nakoko shange bana na ngai te koshange bango batata bawe baye mibali na tato bawe baye misato na tato te nakangi motema nafandisika moko ti lelo ndeko na ngai bana bazali pambo likote pana nsambe soki nzambe apesi yo basi na basi sepela soki yo oza na bana basi oza na butike butike na yo okauka te butike na yo ekauka te lero nyonso biloko ezokotaka ya kitoko
Oko banda ko pambo la malere tonso. So beza mba pesi omibali. Yo kanisi, soki yo, ozolo bake na kubota mbana mingi, tena kubota mbale misato. Weyebike mbale mususu mbale misato, wana bako tala yote. Soko boti mbana no mingi, ezana kati wana ba mususu bako yeba yo. Ndeko na ngai, yo zana posa na kubota, yo zaliko kamata bakisi ozomele, ozolo ngola bana. Mama moko akufagina kishasa, aboti mbana jeez, akufina mwana ya ons. Batu bakomi ko finga epembe longo kuna kamwanya moya 11 oyoko goma mama ya bana jeez mama musoso asakoli azana bana ya mikolo soko zemeye ezali yondelo bake yate zamba monike bakoka kitazo bagisela yo ndeko na ngali kambo ya kosopa zemi zamba zalikolela yango yo ngai na komite yango na bible mwana yeyo na kati ya libomo. Awa mama simbikisi azomela kwa longo la mwana. Zamba lobi likamboyo azaliko sepela na ngote. Azaliko sepela na makamboyo tende kona ngai. Na azaliko tange lomu ke. Soki tozali koboma mwana. Oye azalina kati na libomu. Soki tozali kotika mimesano ya mbindo. Soki tozali koyina bato te na jenese ndenga na yebisi yo. Soki tozali koyina bato te toko kiko boma mwano azana libomo te. Yo mwanike mwano azana valere te. Orke azana valere mingi na miso anzami. Talama kila ya bele keko nganga liboso na anzami. Albitotika mimesano ya mbindo. Zambazo loba kwa boma kwa sopa zemi. Ezali mikakatano, ezali mimesano ya mbindo. Ezali mabe, ezali malamote. Zambia zali kolela. Bandeko, mwana oyo. Mbala mususu mwana oyo zali kubimisa. Ata bimisu mibale misaku. Nde bango zambalo, atinda kike bango, nde bako sunga yo. Me yo mwani wana, yo za ate ngaina kubote belete. Soki zamba kate laki yo. Soko akataki mibale misaku. Oyebi? Tala mwana mwaso na zopese example. Mine mbala moko esiliti moya lelo. Mbali ya zomwasi mso abandiko bota. Yake esiko ya komina valerite. Bakomiko finga yendumba. Potangu yo zangi mbali bakomiko finga ndumba. Ata usala kindumba te. Tala mwana ungai na zoki zemi. Zemi oye zalaki ya bana ya mapasa ndeko. Soki likambo mususu osali ya unankote nzambako limbi sayo. Kasi soki yo. Yo sali ya mwana nko, zamba kolimbi sote, esengelete, okutana na paste, ofuka maoyambo lalikambo zamba limbi sayo. Toyo kake mamede omitila ayakeo. Ayakeo epana mapana biso okina mangemu. Soki okenda kite somba nani, nini wana umona, DVD wana. Mamede omitila lobindeko. Soko yo zaliko sopa zemi. Bana nyonso wana bazo kenda kwa zela yo. Likambo yata mikobi alobaki yango. Mikobi alobi bana nyonso zo sopa zemi yo mwani na desmen. Na 3 semen. Na F. Kuna yo mwani 3 semen, desmen ubiya ini semen. Menza mbasa tindi ya zali mkolo. Alobi na kutiba mama musuba mimi mkumba. Bana mike na kingu na tuni. Pwane nini mamoyo amemi. Alobi bano nyoso ya zalaiko melekisi kolongola. Bana wana bazo kende kwa zela yo. Muko awa yozo mwana keuzana mikumba te. Mekuna ililingi na yo. Ezana mikumba umemi bana wana. Ndeko ngai na kepa dokter. Nazwi zemi. Sikoye na ke dokter la pesi ngai kisi. Kisi wana ekomiete. Na komele mbuma moko apre emwa. Na yoko mele mbuma mususu apre emwa. Mbale nanga tangi kiso. Alubi kiso na mwene zama be. Kiso soki mtu amelea wazana zemi ya kusala avortema. Na alubi ya pesa nga ikisi. Doktero ya komia wazazoba. Na kamati kiso wana meli mbuma moko na tomu moko na pokwa. Mbala moko na sale avortema. Ndeko na angai bana ya mapasa. Basimba kangami ya mibali nyonso. Bayeko tabo mbali angali vina kufonda doktere oyu. Bayeko landisa ndenga akomaki. Doktere akomaki ekisi oyu okomela mbuma moko na sanza.
ezalaki lisulikambo na ye te boye nasalaki na nko te soki osalaki boye na nko te okosenga bolimbisi nzambe akoyoka yo me soki oyebi eloko oyo naza nango eza zemi ndeko ekozala mpasi mpona yo toza na bato mosusu nzambe azotungisa bana basi mosusu bamosu bayaka awa na zemi eyebani na kishasa te aza na zemi alobi mpona te na poto ako ata mama na ata tata na yakoyeba te aye aye kobota awa ezali malamu abimisi yango te aboti mwana na ye me bana basi mosusu toyoki lisolo ete tangu kaka asali mobulu akomi na zemi mbala moko mobali moko abimi mpona ntina abala ye wana ye aza na zemi basali makambo noki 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 mwasi oyo ava ye na poto alobi nakokende pa mobali oyo na zemi te na poto pamba te akoboya ngai mwana mwasi oyo akendaki kolongola zemi ya mwana mobali ti lelo mwana mwasi oyo abotaka bana mibali te mwana mwasi oyo mpona nzela ya poto mobali azwi ye akenda kolongola zemi ya mwana mwasi ti lelo azwi zemi ya mwana mwasi te oyo ezali makambo nzambe azali kolakisa ete likambo ya boye soki osalaki yango mpona poto obomi motu mobimba yo oyebaki oza mobali mobali asa fiance yo me oyebaki simoke kosala mobulu ozwi zemi mbala mosusu bapesi kaka mbongo boye olobi e bakoyeba na basemeke naza na zemi okamati zemi olongoli ndeko mwana wana azali kozela yo mwana wana azali kozela yo mbala mosusu ezali omelakisi te nzambe apesi yo basi na basi ndenge yalingaki mbala mosusu omelakisi te nzambe apesi yo mibali mibali ndenge ndeko yo bapesi yo bana basi basi ozomona bango bandeko na yo bakamarade sala fiere na bakamarade no ya bana basi olati bango balati ozodenda na nzela bango bamoni lokola baza na ya na bango yo omoni lokola oza na baleki na yo olati olati oza na bana mibali na yo soki bazali misato mine mitano banda kotambola na fiere olobi naza na bato oyo ya kobundela ngai bitumba nazali na bato na ngai na mibali na ngai ya bushene oyo ngai nazotambola na bango ndeko nzambe apesi ata basi ozotyola mobali mosusu mwasi na ngai botaka basi basi bana basi bazali nde bomengo monene bamibali tala ndenge bazolela soko azokende kobala mwana mwasi ndenge atokaka batokaka motoki mpenza ya mobeso bakokatela ye okofuta 5000 livre okofuta 3000 tala lise molai nyonso wana luka kokisa kasi soki naza mwana na mwana mwasi naza na fiere soki naza na misato mine mitano naza na fiere bazoyo kaka kokotisa ngai botike na ngai ezotonda kaka botike ezotonda ata basi babali nyonso bakei oyebi nazalaki na bana basi mine tango babali bango nakomi na bana basi mine bana mibali mine ndeko soki oza na bana basi mibali oyo baboti babali bana na yo ya basi nde bana no ya mibali linga bango makasi linga babokilo na wana makasi baza nde bana no nzambe apesi yo ya nzoto soki ozali na mibali mibali bana na wana babali linga babokilo na wana makasi mama bokilo tika baprobleme na mwasi na basi ya bana bana wana nde bazali bana na yo bana no ya mibali soki babali basi bana basi oyo baye na libota nayo nde bana na yo bana no ya basi bake na libota mosusu ndeko na ngai soki ozolinga babokilo na yo okobanda kopambola matango na tango ndeko linga babokilo na yo bazali nde bana na yo yo boti nazomona babokilo mosusu koswana na basi ya bana mwasi mosu ayebisi biso alobi ngai nasakanaka na mwasi ya mwana na ngai te nakamataki nabetaki nafinaki na kingo nabwakili esoi azobeta lisolo kuna na centre azomona esengo azomona ngo esengo ngai nazotala ye nalobi oyo mpenza azali mokufi azali motu te mwana na bokilo na yo ata babasi ya bana mosu bazaka mabe
bokilo na yenda zaka ndoki mamana zaka na ndoki te mesoko yebi nzambe okobenga mwana mwaswana okopesi etoli okofinga yete aza mwana na yoboti tona bokilo na ngai polo baki azole babo yeske ya yoka na kana babokilo tona bokilo na ngai zali pati ilunga tona ye na yebi sanga na peso ni mero na yotu na ye azaliwa na zali na yao bokilo ya mwasi azaliawa tuna poli na mwasi ya Richard bako yebi sayo ba msuba zana Afrika na kwa peso yo bangote ba msuba zana ba poto msusu kasiba wo bazalia wo yo zaliko yeba ndeko li kambana zana ngweza ya munene lelo ya bana wo yo zaliko bimisa mama moko mbali na zala kia wana poto boye tangwe kokaki atikaki na kishasa neva sikwa akomaki na nzela na braza po aya bafande afande afande afandi siko tike komaki tangu tike komi ekuti mamoyo kaka sali deju biye na yepe komike bazoyo komema ye aya na poto oyebi mamwa pote kimona deju akimi mbao na kishasa keko tika mwano ya deju repa mama na ye tale ya fanda kina nzela po azela mumbali atendele mbongu po aya eye kukuta na pe ya sakomina asali mumbulu azuizemi ambote apre deju tike pe komi ba ke akende na poto nde kumamwa akimi mbao na kishasa keko tika mama na ye mwano ya deju tangu kaka zongi azozele sikoe po avo ya je bato ya songi songi wabalinga kota na makambo ya batu bayebisi mobali balobi yo zaliko zela po mwasina wana ya wayebite mwasina aboti mwane ya dejuru ya keutike pama mwane na kishasa mobali ya yo kibu balobi ya abengie yo za wapi otenga na zana braza uti kishasa kutika mwano yo botaki kumbanda lelonga na yoisili okoma liso na poto te poto ezombo misabato ndeko ezombo misabato mwasi wa tikali na braza na susi na susi na susi tina ndenga mwasi wa kufi mwana wana toyebite pama mana yeso kwa sako mijiza so kwa sako misenka toyebite boye li kambo ya bana ezali kambo ya matata ndeko kobi misa zemi te zo valeri ya mwana wazana limbumu zo yangwe na mutuya makile wano zo sopa deja zambea satindi mwana wana na mukili tangu yosu kwa melikisi olongoli ye okati po mwina ye katikati po abimite akolite zambea zaliko lela ngayo na lakisi ezalima te zambea tungisi ngayo zole kisangali kambo ya bana mbala na mbala na zole kape masolo ba mama bazo mbeta mbala na mbala soko lingi kubota te kwa zana posi ya mbali te ata osali toza laki na mama na biso mwoko wa zake infirmie mamoyo ayaki kubongo la mutema yambo laki alobiso kina kufa kaboye mbele na lingana kota te na longo lisaka basi bazemi mbala na mbala na ee mwa basi bakoko longo la bazemi ata san kasi na bambulo na sana sana hospitalo wayebike na zana bano na lumulisa atako leka batrami boye ndekoyo ayake na parwa songa na zalaki na moyo na kimaseke trua ayake kwa yambola na bonde la kienzambe na moyo azalaki kwa sala badate na binobo sala kanazo na date boy kona botate majele ya nzambe na ya yue kwa kite mamu azalaki mungamu azalaki nyoso pweta bota te kaka mkole ya sali date dato soko na sangana mbana kwa bota te dato wane zemi koti ayaki kwa bota bane mibale bozo mwane tozana ba doktere mususu doktere penza me asali nyoso aboti mwana te balovye zali pambo liko ute pana nzambe nazo tangilo muke na mukanda ya psom nazo tangilo psom sa 27 alobinini nde koko sakana na likambo na zotanga lo psalm 127 kosakana na likambo ya bana te
likambo ya bana ezali matata ezali kambo moko ya munene ndeko oyo kokiko simba pona tena na bomo ina yote nzambe oya pesi yo bana alingio mingi Psaume 127 nazo tange na yondeko ko banda na enti ko suka na witi soki yewe atongi ndako te bamaso bakosala bobele mosala ya mpunda soki yawe abateli vile te basenzeli bakosenzela bobele kosala mosala ya mpunda tina ya komonisa mpasi na kozwa bizaleli ezali te kolamoka na tongotongo mpona tina na kolala pongi kokende koluka biloko mpona tina na kolia ndeko na ngai nazoyebisa yo mosala nini yo kosala nazali kotangelo siko na 3 balobi soki yawe abateli te mosusu akobatela aza te natangelio sikoyo kaka Psaume 127 wana ya solo bana bazali likabo oyo euta na yawe ye moko kobota ezali lifuti oyo ye apesaka na basali na ye bana oyo moto aboti tango azali elenge bakomi lokola bafresh ya elombe asimbi na makonzi esengo na moto azali na bafresh ebele ya ndenge wana akobwaka te soki azwi nano makambo na banguna na ye te nayebiso ndeko na ngai awa nzambe azali koloba na 3 bien bana bazali lifuti oyo eutaka epa na nzambe ye moko alobi bana noyo obotaki na bolenge ntango yo ozali kosilisa bolenge na yo bolenge na yo ezali konuna okoyo kobota ntango nini tomoni mabale mingi ezali kokufa mwasi wana aboti te balingani na mobali mingi mwasi wana aboti te kasi yo moto nzambe apesi bana ozali konegrige bango ozali komona bana oyo biloko ya pamba awa balobi na Psaume 127 banda na 3 tikita na 5 alobi ke bana bazali lipambo likouta epa na nzambe moko alobi bana bazali futi mpo na nini babale ezokufa ke mwasi oyo aboti te po kobala eza lokola mombongo eza lokola commerce ntango moto asombi biloko na ebonge azwa benefice me soki moto asombi biloko akoteka azwi benefice te akotika mosala wana sikoyo ntango moto abali mwasi aye na mwasi oyo na ndako bana baza benefice ya mosala na ye bana baza benefice ya mosala likabo oyo azwi ya mbongo oyo apesaki mobali akende kobala apesi mbongo mbongo na ye wana benefice na ye eza bana me soki benefice eza te me boti lelo boti lobi te ndeko kanga motema mpo sara na ana babotaki soki menepose na yo ata eseleki sara azalaki na bambula boni kanga motema eloko esalaka bato nde motema dukuduku okomwana mobali mosusu basali kaka ina nena mwasi abandi makelele amele milangi ngai nafanda kaka bo na ndako ata bavere ekufaka te ata basani ekufaka te na ndako ata makelele ezalaka te mbeto basobelaka ngo ata masuba te mosusu abimisaka mogulu na ina ne 2-3 ans te ndeko soki nzambe apesi noki komisa ye soki apesi noki te tala mokanda na bakuku de elobi nini elobi aza nzambe na bilaka nzambe soko amonisi likambo alobi ekoya ekoumela moke zela yango ekokoma na ntango na yango eske bilaka na nzambe ekufaka bilaka na nzambe ebebaka tozozwa nzambe siko moto ya lokota ye alobi na mboka na ye ekomba akozala te mwasi akosopa zemi akozala te bato nyonso bakobota sikoyo okomisi ye moto ya lokota mpona nini presse
bamususu na mwana kimwana mwasi moko azalaki kosala musala na kishasa mwana mwasi mobali ayebisa alobi lokola biso na yo tozosala tosangisa mbongo na biso sika moko tosomba nano ndako tosomba nano biloko ya ndako tobongisa sitation na biso nsima nango nde kobota ntango bazoloba na boye mwana mwasi oyo azalaki na zemi ya 3 mois mwana mwasi oyo akei komela kisi alongoli zemi ndeko mwana mwasi oyo atikalaki 5 lokola likala kisi wana ekei kozikisa michopo nyonso awa nazoyebisa yo atikali lelo kaka bobele ndenge wana atikali lelo bobele ndenge wana azikaki michopo nyonso asali 5 oteli ye boye likala eza pembe mobali wana ayaki kobala ye te alobi lokola tala ye alobaki baluka vi tala ndenge akei koluka liso makambo te olongolize mi mpo na nini o kasi ye alobaki toluka nanu vi te lokola obomi mwana na ngai ngai nayo esili kaka wana akotaki ata na ndako ya libala te timoyo ya lelo oyo ndeko tika kobebisa bomoi na yo tika koboma bana ya nzambe mwana mwasi lelo nazokasi yo baexemple mwana mwasi moko azalaki soko azwizemi alongoli azwizemi alongoli azwizemi alongoli asali na libala 7 ans ntango wana azobota lisu te zemi ezoye lisu te ntango asali 7 ans akobi kaka na kobondela akobi na kozwa bakisi aye kozwa zemi ntango azwi zemi aboti mwana mobali ndeko ntango mwana mwasi aboti mwana mobali nzambe azotala ye kaka nzambe azotala ye kaka nzambe azotala ye kaka mwana akomi 7 ans mwana oyo alali kaka boye akofi susi mwana mwasi oyo azwaki ndeko susi mwana mwasi oyo azwaki bato bakengeli ata 6 mois mpo amela kisi te akufa mokolo moko alali azolela amoni moto ayeli ye na pongi azobenga ye na kombo na ye andimi alobi oyo ozana susi boye mpona nini alobi oyo ozotuna ngai nazana susi mpona nini likambo ekomeli ngai nazalaki kobota te 7 ans naye kobota mwana mwana akomi 7 ans mwana akufi mwana na ngai mobali kotuna ngai te alobi sikoyo mpona ntina na moko ozwi susi obandi kolela kasi ngai oyebike obomi bana na ngai kombie ngai nabomi bana na yo na alobi ngai nzambe oyo oyebi nzambe asololaki na saulu alobi saulu saulu mpona nini ozonyokola ngai punda bale pe alobaki alobi ngai oyo ozalaki konyokola ozobimisa bana na ngai natindile obimisi obwaki natindile obimisi obwaki bana wana soki nasi napesi mutu mwana mutu akamati mwana wana amelikisi ata ya une semaine abimisi mwana wana mwana wana akozongolisa epana ngai te akei kozela ye na jugement bana wana nyonso bazozela yo lelo yo ozwi susi mpona moko ngai nazwi ngai mpe nasali yo mpona oyoka motema bololo ndenge ngai nayokaka ndeko ntango yo ozobimisa zemi ozopesa nzambe kanda nzambe azoyoka motema bololo zela nazotangela yo na mokanda na bisome mokanda na bisome 11:1-7 okoyoka ndenge nzambe aleli okoyoka ndenge nzambe aleli mpo ntango yo obimisi zemi okanisi ete nzambe ayoki bololo te nazotangela omokanda na bisome awa mutune mokanda elobi mokanda na bisome 11:1 nazosuka na 7 kotika motema na yawe yawe azali esika oyo akoki kobomba azali esika oyo okoki kobombana botika koloba na ngai kimia na ngomba lokola ndeke
Tala bato mabe, babombani na kulili. Balengeli bafresi mpona kubwakela batu ya mitema malamu. Lokola mokili e baby, eloko nini mutu ya malamu ako kiko sala. Kasi yawe azali na ndako na ye ya bosantu. Yawe afandi na kiti na ye ya bokonzi na likolo. Miso na ye ezali kotala. Azali komona nyonso oyo bato basalaka. Yawe ayebaka batu ya malamu na batu ya mabe. Ayina kaba oyo balinga kamubulu. Akweisa kabatu mabe. Apesa ka lokola makala ya moto mpe bafulolo. Yangonde etumbu oyo ezali kozela bango. Pamba te yawe azali bosembo. Alinga kama kambu ya bosembo. Batu ya malamu bakomona elongi na ye. De konangala anda mingi awa na katre. Kasi yawe azali na ndako na ye na bosantu. Yawe afandi na kiti na ye ya bokonzi na likolo. Misu na ye ezaliko tala. Azaliko mwana nyonso oyo bato basalaka. Na ye misi yoyo kolo bake zamba bombani. Ngana kubombana na komela kisoyo. Bamususu bazolo wala bazemi mbali na yazo yebate. Mabale mingi ezo kufa. Basi mingi bazo kufa. Na mwana kibana mususu na kishasa bakena maki. Mwana oyo azui zemi. Alamina kuzonga na ndako na bisonde nga nini. Mwana ya ke ba infirmia ya karche. Ba pesiki sipwa longo la zemi. Mwana otangu alongo li zemi ya kufi. Na kati na hospitali wana na njili na karche sete. Kama hospitali moko ya muke. Batimbo lili bulu na butu. Bakeko kunda mwana mwasi oyo. Na kati hospitali wana bakangika mwanda kwa na bakimi. Batu bazoleka. Mulimu na nzambe ata ubombia muna sena mai na libanga. Mulimu na nzambe ko bima. Batu bazoleka bamona kasika wana bansinzi. Yeba ko timbo le wana libulu na butu na ko banga. Suki etika laki bansinzi. Balo vite siko yu bansinzi boy. Bakeko yebisa polisi ya Saint Therese. Ba yeba tali wana batimbo le tala. Mwana mwaso mulayi. Bako yeba tatane na mama nendenge nini. Bako yeba epana bangundenge nini. Siko babete rassemblement kaka batu batala na bamaki nyonso. Ya njili ya wabi. Soko ba mwana mwasi moko. Waza lakina maki azongite ba yeba kezaye. Mama na tata babebi sumo ba yebi ki akena maki. Ye kuna sako mina libulu. Bakeko yeba. Mwana nabino kuna. Azwana fievre bo ya to kende bo kende otana. Ba kende bo ba kena. Ale bia ba akote hospitali ya akote na hospitali. Ba leke tina sali de mori ya nchili senteres. Nde kona ngai. Na yebisi yo. Ezali pasi. Komeka kolo ngole zemi te. Komeka kolo ngole zemi te. Na yebisi yo. Soko salaki ango. Luka pasero ya zane bombel. Pasero azali mutu azane bombel. Pasele azali mutu ya kubimisa makambo te. Soki atate ozini merona ngai angwana. Benga ngai. Pesa ngali solo na bonde la yo. Zambali mbisa yo. Ata ubota kalisusu te. Soko salake ango. Kweyeba te lisumu wane kotika yo. Tiyo kukufu kutakabana wana. Ata yomoko bonde la kilikambo ya kolongo la zemi. Zambia ako sepela te. Akolinga oke ndepa na mubateli. Abonde la yo yambota. Ozalu kule uzo yambote li woso na zambe na yo. Soko longwela kizemi wa yemba kite. Mususu esala kayangu moko aforte mae bimi. Kwane zana lisumu te kasi o yo moko yebi. Na zana zemi. Oke hii. Oke komela kisi. Osimbi kisi. Yango na kati ya maboko. Ngaina yekote yo lelo na bilembo. Yango na kati ya maboko.
mwana yeye na kati ya libumu balobike valeur mwana ya sana valeur mingi mwana ya sana kati na libumu na yo mama azana valeur mingi mwana ata balobi ba docteur balobi azaki zengi tolongo la ye kondi mate soki okenda ke panganga nganga pesio mwana baibisi azaki zengi wana longola aza mwana milimu mabe mwana mai kasi soki zeme miela ki angumoko ata azali bitanga soy bota ye banda ko kengele ye azali moto zambati ndiliyo oyebite pona nina yaki ndenge wana bana musumba zana banda ko bazo bela batambola kate baloba kate ezalite fote ya mama ezate mama melaki sipo azala ndenge wana ata ozana mwana ndenge wana ndako linga ye makasi azali moto zambati ndiliyo kole batena lembi zambe ye moko ayebi soko alobiki akufa na bomwana akokufa soko alobi akokola ata alali na mbeto atele makate ata alobakate linga ye makasi ata zambaba linga ye makasi mabe soko okenda ke panganga mpona okenda koluka ye wana longola kasi oyo nzambe original special atindie na nimero na adrese na yo ndeko na ngai soki yo kolongola yeba kobanda lelo ti okokufa yeba ete omibongisa mpo ete mwana oyo oyambola mpo nzambe alimbisa yo pamba te okozala na mpasi okokuta bana wana bazozela yo mikobi alobaki yango mikobi alobaki yango alobaki ete bana oyo nyonso mikobi ntango nazoloba mikobi bato ya kishasa ya nzambe malamu nde bayebi ye kasi oyo mama domitir ayaki awa epa na pase na biso mangembo oki ata tolaki bama mingi batondaki wana somba dividi wana ezali soko ngai nazali koloba lokuta likambo ya pembeni yango ya mboka na yo bana wana ata ndenge yo ozosepela na bana mosusu awa kuna bana wana baza na kingo na yo mwana oyo sara ya papa boyanga aza pembeni awa zambe azwi yake kolakisa makambo na 17 ans ndeko benga kusana pembeni na ye mwana wana azali awa epa na bino awa aza mosika te sara ya papa bo evangeliste boyanga soko sombi dividi wana ndeko papa na ye azalaki koteka yango te ezalaki makambo ya temoignage ezalaki ke pamba soko olingi ata ngai na pesi yo otali yango okosundola mokili makambo wana eza na kati ya bana ndeko na ngai motu nyonso oyo azali kokufa azokutana kaka nzambe azolakisa ye domitile amonaki bana bazalaki bitende mibale bana mosusu bazalaki ya mboka na esengo bana mosusu bazalaki na mboka na kolela domitile temoignage na ye ya liboso atatolaki na kishasa na paroisa na biso ya nzai malamu na masina 3 alobaki ke nakutaki esika mosusu bana bazalaki bitende mibale bana mosusu bazoyamba bazoyemba nsembo bazoyamba ngai domitir aye domitir aye ba mosusu bavimbi mabumu bavimbi na makolo natuni moto oyo azalaki kotambusa ngai nalibi ponani bana mosusu oyo baza na mawa mabumu evimbi na makolo ba mosusu bazosepela bazoyamba ngai alobi bana oyo moni ya mabumu evimbi na makolo bana oyo bato bakenda kozwa epa nganga bana oyo basi oyo bakenda kozwa ya bakisi nde omoni bana oyo bavimbi mabumu na makolo bana oyo moni bazosepela nde bautaka epa nzambe bakotaka epa mutu me nzambe akozwila omwana kowuta na mbana ya mabe ya satana aye kopesa yo te docteur akoyebisa yo te longola mwana oyo mwana oyo azali kizenge akozala malamu te bote kizenge na yo azala na ndako omonaka ye soko oboti kizenge balobi mama abotaki mwana aza kizenge kasi nawe oyo aboti te wapi oyo aleki moninga ebongi balobi te abotaki mwana ne moko ya mwasi babotaki mwana ne moko ya mobali me aza na maladi aza na ndako nayo ozangi ata moko ozonuna tina ndenge okokufa mpo bango nyonso osobimisi osobimisi basili na kati ya libumu moyo oyebisa motu lisolo oyo eza te ngai naye kokundula yo lisolo oyo ewuti epa nzambe natungisa mikala
pona koteya mateyo ya bama moba lomakaba zemi kozana mobali olingo lomola zemi ozo lomola zemi pona nini soko lingi kobota te ndeko ata uzomela bakisi na sala ba triko bosalaka sanza boy minute boye eba seconde boye date boye na kozo zemi te nyoso uzo baby sabana ozo baby sabana na tuna kabano ya basi na nabi yozo bota bana uzo bwaka kasipona nini yoko yeba tangu yodi ngimo bali kukuta na mubali yeba ete enjur zeme uzo kota kukuta na mubali uzo mwane lengi metangu zeme kwetu longoli mwano bwaki uzo finga nzambe yewo ya lobya wana psalm saa verset ezalinga imo tunalobite desepe yangoyi alumina msomu salve set soko talina kati na lobi eloko nyo na fandi na kiti na ngaya bokonzi ayebisaki mikobi alumina mikobi tala na sea makolo na ngaya eloko nini ezangi ponga na mwona te suki ya mutu na yo moko zotambula na ngwa yebi mutu ya na ngote kasi chilumba ya yebi nyamu antambwa kadidi mchisukutu kwa nyamato atangalaka mutoto wankesha wakalombala bena menji maika ba musoko kibutaka chulumba inyamwa bibingo nivoja mujitumba kasi yaza liko mwana nyoso aza liko mwana nyoso yoza liko sala esika nini yoko bomba na alobia wabie alobina fandi na ndako na ngai na kiti na bokonzi na zaliko tala nyoso batu wazaliko sana msomi seven set alubi nzambe azaliko yina bato basala kamubulu. Basala kamubulu nini? Olingi ko sala kindumba. Soki zeme koto olongoli. Ba mwana te. Mwasi mususu ataba kangimo bali na ye. Asali mubulu, asali mubulu. Ale, mbala mwako zeme koti alongoli. Mubali ayeba te. Mususu ayokili kambo ya vayaji ya poto. Asala kina zeme. Ake ya alongoli. Osepelo ye na poto. Kasi poto peza alola te. Suka na ngweza li. Awa alobini na psalm 7:7. Alobinga na fandi na likolo eh? Na kiti na ngaya bokonzi na bosembo kasi na zomu na makamu nyoso izo leka ndeko na ngaya eko zala pasi pona tena yo eko zala mikaka tano eko zala mitungisi yeba ta osalili nzambe nini soki ozali na kadri ya makamboi soko zana nzelo ya kolongola zemi soko longola kibasemi ata tangu nano bala kite aba kweko mwana kena sana boti wana na kweko tula. Ndeko nangalu kwa yambola. Hata yo mbali ozana mbali. Olumina sana lomula kiba zemi wana yanga ya bomana. Mbali ayemite. Mbali ayemite kasinza mba hivi. Alumina fande na kiti nangaya bokonzi. Kuna na likolo. Nazaliko yoka. Nazaliko mona. Alumina zo mona batu ya mbulu. Ndeko yozo kende kwa sala mbulu. Ozozo sala kindumba. Oye uzongi. Zambazo tala yo. Naza mubali na ngayi yeba te yeke na zizemi. Mubali na yoko yeba te zamala. Mubali na yoko zana probleme te. Mukole yo kufa kufa na mubali na yote. Oke ndeko zela. Kumona bana wana nyonsu bazo zela yo. Awo zo sepelo zana bana mibali misaku. Kasikuno so kumina jiz. Nyonsu kuta banguna kingo na yo. Domitele na mikobi na mwano ya boyanga balobi. Mutu wana wana zana bana ya mike mike. Azana mukumba na kingwa na ye. Mwaya nyoloka. Bana nyoso anasol kaka. Hake ya matina mapeka na ye. Alobi batu nyoso bazana mukilo. Oyo zomo na bazozo tambola. Balobi kekuna na lola mutu nyoso azali atelemi. Mikobi amona ki batu moko tozalaki na bango na chwapa. Alibi na lingi natanga kumbo na bango. Hei na mwana ki bango. Na mwana ki. Na mwana ki wana singa na kingo. Na mwana ki. Tumba ya visa. Te. Kotanga ba kumbo na bango te. Kotanga te. Ndeko keba. Keba po na tina na makambo oye tali. Nazo tangi lomu kandana rome. Mukandana Rome 6. Ezana 6 19. 19 alobi boye.
Nazali kopesa bino ndakisa ya makambo bomona ka epai na bato. Oyo bako kiko ye batina na matei oyo. Liboso bomipesa ka lokola bawumbu na makambo oyo ya soni na masumu pe na komona na banguna na Nzambe. Mukanda na Rome lobiete bomipesa bosi bomona lukula makambo ngana na yeko yebisa bino lelo alibi makambo oyo bosi bomoni yango bosi boyoki yango basi basompaka zemi basi babebi saka basi baboma kabana ndeko kokoma mwana we ya desmen alibumona yo mwana e mwana alibumona yo ndeko leki ata uzimbeli otubi moto akufi bakambi na prison eyebani epana mokili kasi Nzambe oyo atindi mwana oyo epana yo ekoza lolenge nini ndeko ezali somo ezali somo kende kotanga mokanda na busomo kende kotanga na Genèse 4 okoyoka likambo ya bana kende kotanga na Jean 1 11 tina 12 kende kotanga na 1er Corinthien 7 1 alobi nini 1er Corinthien 7 1 Bakolinto ya liboso 7 1 mpona makambo akomela ngai mokanda na lobi boy nazali malamu mobali abala te kasi alobi na kati na bino makambo ya soni ezali mingi ebongi mobali nyonso azalaka mwasi na ye ndeko na ngai oyo alobike nalingi makambo ya soni te awa soki na kiti na se elobi mobali na mobali aza na mwasi na ye moko mwasi na mwasi aza na mobali na ye moko me yo ozosala makambo ya soni ozosala makambo ya mobulu ozokende kozozemi mosusu mobali na ngai ayeba te osokoli ozosala kindumba obengani mobali bana na ngai bayeba te ntango ozwi zemi okamati omelikisi okokufa otiki bana wana tika makambo wana Nzambe azomona yo nazotangela omokanda wana ya Yohana ya liboso ezali na 11 nazotangela oyo na 11 12 ndeko na ngai soko olingi kobota te me kosala mobulu te nazotangela oyo na Yohana ya liboso 3 11 12 Jean 1 3:1-12 awa elobi ete kolingana yoki uta ebandeli yango oyo tosengeli kolingana tozala lokola Kayini te ye azalaki moto ya buzoba yango wana abomaki ndeko na ye mpona nini abomaki ye ezalaki mpo Kayina azalaki kosala makambo ya mabe nzoka nde ndeko na ye azalaki kosala makambo ya bosanto ndeko soko olingi kende kotanga makambo oyo napesi yo nayeli yo na bafoto napesi yo makambo oyo ya koboma bana na kati ya libumu eza mingi koleka napesi yo psaume 127 3 tina 5 na pesi yo 1 Jean 3 11 tina 12 na pesi yo 2 Corinthien 7 1 yo kita kende kosilisa na pesi yo mukanda ya Romain 6 19 na pesi yo mukanda ya Psaume 11 1 a 7 oyo Nzambe alobi ete nasukisi na yo Nzambe alobi ete nafandi na kiti na ngai ya bokonzi nazana likolo na kiti na bosantu nazali komona nyonso ozosala eloko moko ebombani liboso na ngai eza te ata yo kobombana na se na mai na libanga munene furmi kutu Nzambe azomona yango me yo napesi yo toli mama soko osalaki likambo oyo oyebi ke osobosani
Epana zamba bosanite. Bana wana bazo zela yo. Luka oyambo la libosona musako limoko. Libosona pasele moko. Oyo monike azane bombe. Ako kiko bimi sasekeleo na katite. Ba pasele voye bete bozali ba dokter. Dokter azota la bulumbu ya basi ya mibali tangu na tangu. Ake ndeko bete lisoyote na mwana kima aswa na boy. Na mwana kio boy. Te. Tozali ko bebisa. Ko tondi sabatu na makambo na motema. Mwaye batu balo bangu ba yambo le baba pasele zate. Soko yambo li oyoki ekome pa mwasina hii. Soko yambo li okomi ata mtu ata. Soki mtu ayene intercession. Ayambo li atato li. Li kambo nini ata malari ya zanango. Bino batobo kenda gana intercession. Ekotika la nzembo pone nini. Ndekwa na tato laki. Babonde la zana kansere. Kansere sila kate. Ako kufa penza. Ndeko nangai. Ozo kende na intercession. Mutu azali intercessor. Intercession azali ko kende. Pona tina na kobonde la maladi ya batu. Kozo bapasi ya batu. Kozo mikumbe ya batu. Likabu nyoso koyoka kuna. Oko kiko beta huli solote. Ata mutu alovina intercession ke. Bande konangai. Bobonde langai. Sata nakosa kingai na zwa kimubali. Sata nakosa kingai na zwa kimuansi. Sata nakosa ingana zwa kikisi. Yoke ndo beta lisolopo na nini. Pastele bakuweko ya misoli kamu. Yoke ndo kubeta lisolopo na nini. Pastele azalimu utu azana. Mutema na kubomba makamu. Ata mwasino koko beta lisolote. Ya mundimi. Woko kiko beta lisolote. Soko zali pastele ya mwasi. Woko kiko beta lisolo na mubali na yote. Ngai bandana bongo li mutema. 1968 timo ya lelo na sakola kamu bali nanga sangu mabete soko li kambo ya mabe ne kris ata to sona na kati ya renyo ata bafinga kingai ata balobaki nini mubali nanga na koko bete leli solote etali ete ngainde kolo nzoto kolo musala mutozo kende kubete leli solo kondima na ye kokane na ya yote. Azali mtu na biloba loba. Azali mtu ya kubimisa makamu. Mbaye mso kubete leli sololo mi mtu wana loba. Kina ngai boy boy. Ndeko na ngai. Ako yeko yina mtu wana foleka na yo. Woko miko lepo. Kwa na nyo lingi mama wana te. Tema mama wana sempela kana yete. Kwa finga kiyo. Woko sala ni. Obebi si bondi mea mwasi na yo. Obebi si bondi mea bana na yo. Pastero koko bete li solo na makambo. Esale meli yote. Ataba limba fingi yo. Ataba sana kati ya renyo. Makati ya renyo ndema kambo ibimaka. Yo koko beta lisolote. Ndeko nangai na yebisi yo mama. Lelo li kambo ya koso pasemi. Kome kate. Soko sala kiango. Oso bosani. Luka kwa yambola. Eko sila na yo kaka soko yamboli. Soko simba kikisi. Ochena munoko na yo. Olongo li zemi. Ataba na bazala kimi bale misatu. Sokyo yambo la kefa na pasere te. Bana wana bazozi ya la yo. Mukolo kukufa. Bako mateo na kingo. Ata yo sala kima lamu hawa na mukili. Ndeko na ngai. Na yebisi yo. Lisumu wana ekosila te. Ekosila bobele hawa na mukili. Sokyo sosoli yango. Sokyo yamboli. Kumela kisi kolo bate. Na cheki mabolo wana ndako na ngai. Na yebisa kinzambe. Na senga bolimbisi. Jame. Eko sila te ubomi mtu mubimba. Waneza liko boma, ubomaki. Talande koya azalaki na parosa na ngane kimaseke truwa. Azalaki kolonguli sabasi bazemi. Kasinde koya bongo li kaka motema ayamboli. Alobi mama ngane yebite bana ata 3000. Na azalaki kolonguli sabajene bazemi. Sokwa ye kaka na pesi kisi zemi ilongwe. Basi ya mabala. Baso basala kwa sala mbulu. Mbali na ngayi ya bazemi yote. Meotiki mbali na yoke kwa devyo mbali msusu. O mbali na yangaya sala kabia na ndaku te. Mwe sokwa mwaningana zemi. Ndeko. Oke ndeko sala nini. Bondele pona mbali na yo. Azwa makasi. Ponza mbende asala kie. Asangisa kibino mwasi na mbali. Meyoke ndeko sala mbulu. Yeba kebana wana nyonso. Bazo zela yo. Ndeko ngane lakisi yo. Na lakisi yo mikanda. Na lakisi yo na ba foto.
oyo nzambe azali koloba pona tena bana oyo nzambe azali koloba pona tena kosopa zemi ndeko ozana bana na yo ya basi sepela ozana bana na yo ya mibali sepela ndeko na ngai bana oyo nzambe alobi awalobi bana oyo boti na bolenge na yo bazali lipambo likoo te epa na nzambe alobi oyo aza na bana basi ezali lipambo likoo te epa na nzambe oyo aza na bana mibali eza lipambo likoo te epa na nzambe alobi soko oza na bana mingi oza lokola moto aza na bafreshe oza lokola moto aza na bafreshe ya banguna banguna ata bakoya ndenge nini ndeko na ngai bakobundisa yo te mpo bazobanga soko otali ata na kishasa balupango bana mibali na basi bazalaka mingi bato basakanaka na lipango na hey! Soko okei kosimba wana bana niye bakobeta yo ndeko na ngai tangu yo olobike na kobota nabota kaka muke nabota mibale misato tangu yo ozali moboti linga bana no nyonso sangisa bana no baza na bomoko soki yo kokabola bana ndeko bana baokabola yo mama moko ayaki abana ebele bana bawanganaki ye oyo alobi te oyazwa oyo alobi te oyazwa oyo alobi te oyazwa amoyo azongaki na kishasa azalaki kolela na ndako na ngai azongi na kishasa apres de mois mamoyo akofi tango oboti bana linga bana nyonso sangisa bango bazala eloko moko bamama mosusu okomona akaboli bana akolinga bamosusu aboyi bamosusu okanisa bana mosusu bazaya ata ya mbanda na yo batikili yo bango na mobali yozwi mobali linga bana nyonso baza bana na yo kokabola bana oyo na kati ya ndako te tozomona bango ata na kati ya televizio bana wana yozoyina wana ya mbanda bana wana baza lipambo likoo te epa na yo bana wana bakoo kosunga yo tata yo oza na bana ya ndako okende kobala mobali mosusu tozomona mibali mingi bana ya mwasi na ye bakomi nde basi na ye azozo mama azozo mwana azozo mama azozo mwana namonaki na France tata moko aye kozwa mwasi na ndako azwi mama akomi soki mama abimi azolala na mwana ya mama wana mwana pe asepeli na mama wana na tata wana ndeko nayebisi yo ezali pasi okenda kozwa mobali mosusu akobanda kolalilo bana azwi yo azwi na bana mwana wana azala namonaki mwasi moko na kishasa azotambola na mwana oyo mobali na ye aboti aboti na mwana na ye aliboso leki na ngai alakisinga na matete alobi yaya omoni mwana wana mwasi wana azotamba na ye azali mwana ya mwana na ye mwana wana aboti na tata na ye ndeko ezali pasi na komisio nzambe na tondi yo nkolo na makoki na netoli yo nzambe kota na bamama oyo nyonso basalaki mobulu basenga bolimbisi mpo mokolo ya suka bango babika natiki mayangani nyonso na kai oyo nyonso nalobi na maboko na yo yo olobi ete makambo oyo biso tozali koloba ezali sembo liboso na nkolo yo nde komi yango na mikanda oza na susi olobi makila ya pamba ya deux semaine une semaine eza na valer liboso na yo merci nzambe monene na komisio nzambe na mviko na netoli yo nzambe monene pambola bana ngai basi mibali babokili oyo basi mibali pambola bakamarade bato nyonso mokili mobimba cinq ministere nzambe malamu europe asie amerika afrique pambola bango nyonso pambola papa jean marie bao nyonso bazosala mosala ya televizio olive na biso na bisika nyonso ntango bazosakola bato bazoyeba liloba na yo monde mobimba tikate opambola emisio nyonso na monde mobimba natiki mayangani oyo na kati na maboko na yo pambola bao bakende mibembo pambola bao baza na mibembo oyo baza na priso bimisa bango bainosa baza na priso pambola bimisa bao baza na detention basali lisumu te bayaki koluka vi tomone na yo sur un 3 olobi mabele moto